mapa kaseka ngo foli mimoko mapa batondo tumba tolo ka bakasine milangi tiki na yo tala oyo ah pasi ya Kongo comme si biso ngi sondenge ngana za lokwa mopasi kana ndako bato atana lela ka bwa makolo so pesi ngambetu lera simlimwa kwa liboso là na quoi na respecter ne ken pour mona ke na la ka bien so to umene ko mobakela bino makolo bato ba verser belé ba animation nzambe na vérité mari kamka abaki na comme ça mais fino yo mona te bato ba tcha balance na musapa ko mo bank se bato ba tcha balance cité ça moni ka bina tombe musapa te enda bala mais ke nota na sima baki ndumba munene yo moni nganga we banzambe makasité na suka ka passa sur la kinga tantine yo ndo zolinga frère so bongsa ba micro ngo frère azana chance poto sa délivrance netanga zaki ndoki to beta mama komoli tuto yenda tikanga nango mais ko zaka frère na biso aza obongisi libala to bomi donc ka jeune zo si la ma 4 jours ko bimaka zo bima komi na ndako muta ko kata lingala somo ye oni mateko te église nanu matoko lokute zongi te na sa jeune ne sali boy wasaka nanga nyama ngani bene bina 4 jours sa tekelele yoka bango wana batu ba ko pesa moto na lola bango wana ko kota na bino te ngana lola so na moni mena ko funda bino pa ba angelou sino to mondo baby salola to banda sumu kina ba pasa ko kota ka lolo to mona ipasse bino ba infiltré ba zanga ka ten église me ba songela ko tonga ba pasteur bango ba parla la langue ga la wada asa bandaki so ka ba kati ataka kure kende o mona ka parla la langue o mi synthétiser ndenge tchaka na église menene so ka kure ka tani biske pa ka so c'est comme silence de mort mutazo pia le mona frère Joël Penda exagéré anga sumba carburateur il faut le belake pena na compte mutauti na langue songe resi na vie kanga matoi esprit courage linga nzambe wa pesa ko pema longwa na bato ba banki za bato na makamine frère yana bato mususu ba pesio prophétie okanzokolo yaka ya nyongo olongoli confiance na yo moko yo zanzete langa oke ko se retrouver na mbula okorenyete nakosi ngata tata na ngaza ndoki na moi na kopesa mbote na koyamba yo na kokabela yo bituma na ngana yo sana sapo ngita mtokolala elo so bo mabino bolingi makambu minene surtout bino bata français na anglais bo pona misala lokwa bata maladi tala ndeko na ngalo ko zo sala tana tana to na kopo ta so diminenga moi je suis licencié moi je peux pas faire ça même si na commune suka na ko sala autant c'est pas mon genre mais tale ba nyongwa tonda ko kofuta te so même tanda pona lipa makasi ana mbongo te senga po mutazana mbongo pona lipa pete yo pona makasi mutanyongo et puis na kota resoma mobilité atira ngali koriko to swana jamais na pa resoma toteka ngo mama mukolo o da esprit ya mama na koteka na kotonda yo ngati soko tshai mwasi alliance ndebo kotonda alliance o pona afo bala e konza ko lukali toko bali ka bokwei siko libala be simo e rumela so moi ça m'a déclaré moni pecho alinga na honorer akufa nzapo na honorer mapa kaseka ngo foli mimoko mapa batondo tumba tolo ka bakasine milangi tiki na yo tala oyo ah pasi ya Kongo comme si biso ngi sondenge Merci naba mi internet nyost obobolingara vraiment chaîne abino contre maître TV obi contre maître TV chaîne o ya dégâts chaîne o la sarabino makambu ebele na source vraiment na émission abino toyeba émission toyeba donc toyeba to kundola yango avec Gucci Sinda papa eloko abi mais c'est eloko de la presse donc deuxième partie émission abino na pasteur John yango vraiment bonga maboka matea ya pete ndenge bo mesana toujours ya kolanda pasteur John o nazana ye vraiment awali susu na deuxième partie ya émission na biso na pasteur John o na pesi bonjour mon frère ndeni mpenda mikolo belé
Bien, Pasteur John. Pasteur John, toi, mais un peu à cause de la première partie de Bisso, et le remords au Lobaki, vraiment capital. Il y a tout, il y a vraiment. Dans le Betela qui bami internaute Nabiso, Bazola Nabiso. Comment est-ce que CNN est Zoakio? Donc, est-ce que au côté que ça a la capacité à maîtriser l'idée à Oyo, au Pesa qui les jours, au caméraman, il y a CNN à Zoakio. Donc, l'idée à Oyo et pour ça qui est Azoa, image Joana, Zakilité à Nini. Ensemble nous sommes batelier pété ndengeza omoni tolia pété ezana ba branche nango ya ke belé mais na formule moko mais il y a na ba branche différent pour ça que tout na terrain que ba makambo za boy so na pesi ba premier devoir exemple ba devoir monsieur ngo pesi go pixo crise mais ça ngo facile ezala lokola 1 + 1 oui égale 2 pour na biso ba to yasi ma to kuta 1 + 1 parce que kolo 1 + 1 est-ce que ba to ça 1 + 1 c'est que Adam na Eva ngana tunika siyoti est-ce que Adam na Eva basaka 1 + 1 est-ce que na sera Adam na Eva batanga pe na misapito batanga yango na biso makamususu biso nde to ya sima to bimisa 1 + 1 égale 2 pour to kutina facilité tantôt bato basaka 1 + 1 batika ngo égale 7 le so bala musi muta bandaka calcul on dit m'appelle que 1 + 1 égale 2 to bimisa zoba to enda yebi ko leka biso ne to gagner mais ende kolo 1 + 1 na bito zo comprendre façon na lobela wana wana foko yeba le na zo loba muto abotama aveugle akoli aveugle soki ndenga zakana mwasi atia lito inde bayokana na lingana molokoza chance akene église okuta na campagne d'évangélisation pasteur afungolisi miso amuna sala mwasi mobali tango ke lokuta mwasi ba umela na 4 mageto amonete balingana tango miso kofungwama akolo bakena lingaki mabe ba changer nga yeto ko saka yeto bondi ko continuer nto so comme na loba wana ngopelo na lobi wana ndema kuzifu koyeba et puis na zolo baboy landali kamboya muto amona kati ba bien nani aveugle ti o alo bakati ba bien nani baba ti siko aveugle na baba bafandi na kati ya ndako baolanda TV to radio siko kure kei nana ko expliquer muninga ke kure kei nete so comprendre ba calcule pete yango wana mususu mwana mobali moko azaki na âge ya 19 ans atie mwana batu zemi excès de rotia zemi tant que wa pona ko luka ndenge ya ko batela zemi wana na ko tambola tamba kuma bakuda nene ba compagnie wa piko ta kati ya prince tellement zema moi c'est pesa ki mutu pasi biloba loba kati ya prince be ka de tout taille ba ki hôpital boy akufa siko mwana na ye wana o atikaki na zemi mwasi aye ko botama akoliti aye ko bota amoni bakoko na ye tango akufi bake kunda ye pembeni ya oya achaka semina ye na comprendre muto achaka semina ya kufaka na âge nini 19 ans ye semi etikalaki na libuma mwasi tango abotami aye ko koma na 75 à 80 ans amoni bakoko na ye bake kunde pe kaka pembeni ya garçon oya 19 achaka semina ye siko pe na vérité na ye na wana nani mukolo nete so comprendre makamto zo ke nongo na procédure c'est longo kuna na uselo mo mususu ya na mutalo banayo na lingi yo mena sepelaka na yo na mutalo banayo mena sepelaka na yo mena lingaka yo te nani alobi bien wana ba devoir mike nete so comprendre na ko tona ba branche tito ke na rompe nete so comprendre est-ce que oyebi ke malamu na bolingo basa bandeko na kosi botutu na lisuma basa pe kote moko nete so comprendre elo yo tuninga nazo pesa ba devoir mike tokei na mikolo na ozongla kana eloko oyo mbisi tango ayoka kapongi na mai po bambisi nyoso bazaka ba chambre salote na sa mai misu pe ba telenga loka ba fazer bambisi libando yobi parce que mai pe etele makate zaka ko chola tango bambisi bazoka pongi ba nimba ba lali ba yeba ta zolota pe ndo to ayebite tango balamka na tongo loka mai me makabango soka nimba ba sitka na tongo ba bungi ba kebi makota matete fo bazonga suko te ba lala ba mesana ou bien pikaka na sa pongi ke to sur la tête za ti tongo me pongi yibi bango na te so comprendre calcul faut yeba en plus kaka bambisi bazaka na accès à mai ba ba kende to ke saka na bambisi to tomba na bango nzela mako te po bango banda tongo ti lolo na basokoli te me bazaka na kati ya mai na te so comprendre makam na zo ba faut comprendre na zo ba wana sikoyo na mai ndenge to mona ka be bale ndenge tandama na kati est-ce que bambisi pe bazanga ba frontière na roki ekuna te baluka biso mabe na biyuma batako to ba mitema mabe to funa ba pa police ba kanga bango na te sona lobani makamu za lobanyo so peut tirer les sons nazo tirer ni
koya mutu na mukili koya lokwa zoba te avo pesa nzambe confiance to bati ayo na église pona mona misusu en tout cas pasteur abetinga libako na kosambela su te nga pena libako on dit azana souci ali fait le score teka profiter tala okopela kota li felo na makambo saki na mukili po simba ngana kamaka yo na mukili sambeli te ndeko okopelela nga te na kopelela o te tokopela pela so sema seki comment yo na mukili oboyi kosambela nzambe mais obonga pete tala mutu abeti deux trophées ya faux obimi mama na plaquer na suko keli felo oyelaki nini yemoko mama tala c'est pela côté moko inama côté moko ki obeta tous les deux côtés manka rien conseil na pesa yo nga penda passer na kosambela suta betinga libako dava yela nanga bia nanga wana dikamunga na moni lelo fona na mela kala tabato ngana mona ki moko dikama mayangani mbangu na mayangani etoko na sali peko ndire à droite to sala prière yo kama ara sanya ara bakoti retraite à 4 jours yo kako ningsa mutu nan passer pesa ta verset te bande onanga amen lelele kundulu welele wana lera jeune donc à jeune est aussi la main 4 jours kobimaka so bima komi na ndako mutako kata lingala somo ye on mate ko te église nanu matoko lokuti zongi te na sa jeune ne sali boy wasaka nanga nyama ngani bene bine 4 jours tekelele yoka bango wana batu ba kopesa moto na lola bango wana ko kota na bino te ngana lola so na moni na ko funda bino pa ba angelou sino to monde baby sa lola to banda so mukina ba pesa ko kota ka lolo to mona ipasse bino ba infiltré bazanga ka ten église mais ba songela ko tonga ba pasteur bango basi bazana na église so base ba fête base so bika to ko prier na match alingi temo mingi pasa na temo asepe nango abokela ngona nyo bazana na église tande batondi bango wana combien de mabala ba bomi na église ba sœur wana na ba frère o ba frère ba yaka na ba frère bazaka so ba de tantine yondo so linga frère so bongsa ba micro ngo frère azana chance poto sa délivrance netanga zaki ndoki to beta mama komoli tuto yenda tikanga nango mais ko zaka frère na biso aza obongisi libala to bomi ba sœur wana ba ibi opanza église mais so ka to prier ba mona batali boso ba mona makambo bango zambala kisinga zambala songe tala batu bino en tout cas bino bo che église mbulungana bino penza ba pharisien bango nde ba parla la langue ba la asa bandaki so ka bakati ataka kure kende o mona ka mta parla langue o mi synthétiser ndenge tchaka na église mais so ka kure ka tani biske pa ka so tchaka ma silence de mort mutazo pia longo na frère Joël penda exagéré anga somba carburateur il faut le belake pena na compte mutauti na langue et que teka tamba moko pa côté na songuer so tchaka ka en tout cas église bino bomesana na nzambe na façon moko bokomisa église pete yomoni nganga we banzambe makasi te nasuka ka pasa sur kinga na bako kota na profondeur pe no mona maka mimona mona ngana za lokwa mopayasi kana ndako bato ata na lela ka bwaka makolo so pesa ngambe tu lera simbi kwa liboso la na kwa na respecter ne ken po mona ke na lela ka bien so to umene ko mobaki bino makolo ata so comprendre ngana za mopayasi kana ndako bato na boko ba verser belé na comme un crédit bato ba verser belé ba sa animation nzambe na vérité te mari kamka abaki na comme ça mais vino bango wana so bika comme ne chiche point baba gini ben Mathieu fait 7 senga ba ko pesa chaka batu wana okoka ete na so vérité yango monde ko nanga tono mukili moko keba songe resi na vie kanga matoi esprit courage linga nzambe wa pesa ko pema longwa na bato ba banki za bato makamine frère yana bato mususu ba pesio prophétie o kanzokolo yaka ya nyongo olongoli confiance na yo moko ngai mono moko sedi kamnenge komelaki or nde temps mort ya nzambe zaki période na été yo zanzete langa okeko se retrouver na mbula okorenyete nakosi e beto sana kisasa ba difficulté to kutana ngona na kufa mutute
comment pas na difficulté na mikolango tantôt ta mort na forcer zo simba te nzamba habité tourner zana nuté yo kende gis kuna ke ko tel sel kompa motei ni motei a mikolo ma trop pia ke landani ya jeté so motei asa mir tele makamanzambi apanzio famille hein boyamba kinani tata moi ça utaki mboka na koko blocage ya kina mfutema bo pesa kina mbote wana po bandi parce que utafanya lala ndo prier na komi kilo mbote na ye yo makambe panzi bandako tana makambo bato ebele ba inami na ba famille ba innocent bote ko cha famille mbulungana muto azaka na nzambe yende ba pesa ke respect na bato mulili na butu ngata tata na ngaza ndoki na moi na ko pesa mbote na ko yamba yo na ko kabela yo bituma na ngana yo sana sapo ngita mtu kolala na to so comprendre na vie fo yeba zale kenge courage conseil na ko pesa yo mukilo toza ndeko nanga linga musalo zo sala na mutema moko kolobaka teke musalo na osala ngo en attendant na zo biso vérité ngana mona batu ba 6 classe ba zela musalo ba 6 la classe batanga ba zo lango misala ba zo la te o bandima ka te tala ta yete tala kaka un diplômé ce qui doctorat en licencié à droit ce qui a nini mais ake comme patron na nzela mombongo a voyage jamais na zo ba no vérité nzamba ko changer destination ça oyeba et so bo mabino bolingi makambu minene surtout bino bata français na anglais bo pona misala lokwa bata maladi tala ndeko nanga lokwa zo sala tana tana to na kopo tala so diminenga moi je suis licencié moi je peux pas faire ça même si na commune suka na ko sala autant c'est pas mon genre hein? Mais tala ba nyongwa tonda ko futa te maman Coco j'ai combien j'ai à peu près combien azali ga diminuer nyongo na français pour ba bongisa ngo za nyongo yo j'ai à peu près combien c'est 2000 combien 2100 hein? 2100 ou 2150 ozo ba français ko mindelo yo ndeza na nyongo le ba moko za 3000 euros ça pa on peut ça acheter un pays seulement tala bango ba tba nyongo obunga te mutazana na nyongo pona kali patata makasi pesa so même tawanda pona lipa makasi ana mbongo te senga pomo mutazana mbongo pona lipa pete yo pona makasi mutanyongo mususu pe lo koso le ka mapa seka ngo foli mimoko mapa batondo tumba to ko bakasi ni milangi tiki na jio yo tala oyo pasa Congo comme si biso sont ndenge on dit matin muto so de famille on est sur vérité on est qui ça force encore ba biso challenger nana ki nanan et simba tama fou sona mbongo mukelu panga bana be na ko na miso na bango te bako tsanga manka na ko dépasser na ki restaurant musika na soko ta ko pe mama ka son train na tambola ki mingi nsala ba dossier wa mama na tango tanga papa bono lembi ba maman nzana zana ngo mama ondi mate wana koti ba dossier ta izate maman ça fait 3 jours na oli a bien te na kisi na zo mela o zo senga ka fona tondaka et puis na kota resoma mobali te atia ngali kliko to swana jamais no pa resoma ta oteka ngo mama mukolo o da zen esprit ya mama na koteka na kotonda na te ça comprendre ngapo na batala ngata bazena lelo bozo kufa na salo yenge bolingi makama minene salo kwa biso so na otamla na mbonga muke na ketala mute simite na osonga na mata transport ya na wala weekend ya nini na na sena nani kisa se bunginga so kainga to pienga ngana nga ata sanfa na pochite parce na bombela mbongo yoko yeba na ko mela ngo ekufela ngana ke sumbanga ta na wese fiele ki makasi na ko mela mbongo na nga sakana pasali bumozo ngo. Voilà, merci beaucoup. Nous allons continuer bon, toujours dans Pasteur John l'été à péter. Donc, bon, nous avons qui première parole comme Pasteur John a quel abisso moulaï. Vraiment, si j'ai abisso ya lilo ezali boy. Pasteur John, pourquoi ceux qui kaka ba jeune fille au baobala, ceux qui jeune fille à Bali, ba beti moi une année na mariage, na mobali faut ba kabona. Ba eso ça ma bongo tellement ébélé, ça dit à quoi? Te dit à ma kambu ébélé. Lelo mais ba ébélé ba ngo zali ba lo kwa kebo. Donc on va le comme le formalité mo batana ka tshoko beba mais priva mona ngaki na balaki yo mona bateba tu bacha balance na musepa comme bank se batu bacha balance ité ça monika bina tomber musepa tienda bala mais que nota na sima baki ndumba munene nde bango
koleka te bato basanga alliance nazo bano vérité bato misusu omona soki alingi abala tala ndenge azosala bekonzo soki utene kaka nakotili kelemba mitu minei nakobima na mitu lisambo wana po abala soki asali mariage make notaleka après 4 jours akolakisa tala bela bafoto ondire kitunga oyo tata masi na bango mpo akompreke azalaki mbamba oyo na kompreke na liputa omoni yo soki taba te na ndima te omoni omwana na bango ya liboso azalaki ya makasi aboye kovoyage tala mpo na libala ya mai nasoki napiaka tala yoko ti soki otie mwasi alliance nde bokotonda alliance mpona afo bala ekonza koluka libala tokobalika bokwei soki libala besimwa ekoumela so mwasi bando déclaré omoni pecho alinga na honore akufa nza mpona kohonore nazo bano vérité nde nakamwaki moto abalaki mokomosu nakende nakuteni nakwenga bia oyo ake wapi place mona lipekondire ardoise nga na bi oyo nini nanga bika le jeune marié tant tunika surtout le moyibi nga akami na fete azaki esengo nde nakami makasi boye nabika oke wapi oyo nake réparation nga bien oke réparation ya babangisa tv natali tv esika na basala mariage aketekango na koweti mokate sakana biso toza nano nayebisa ona ndeko mwasi bolingo ebanaka na motema so boza na mbongo kosala mariage te osala mariage na miso bato apesi bino lokumu nzoka esisi bamanka nyonso ya fufu bokoti banyongonyongo partout mwasi aza ya yo mokolo nzambe akopambola bokosala mariage ata boboti bana soki bolingani na vrai nzambe ayebi bino mbongo wana bosala ekonzo boboti yango na bacommerce mokolo komata ekomi ya mingi okotikela babénéfice nde bosala salsa fete bato mingi bayaka fete ya lelo baka sino bakado te surtout bato mingi badeka na mariage fete yango eretard bato bayaka na nzala na fete ya bato lokola fete yango miti 0 akomi kandakanda yamba bamare na maboko non et exagéré est-ce que bayaka lero tala nzano konti kwa zele na kado ata bisko kopia te mais pona kotoka biloko tala ebele kifunda basi bena fete za basi mbali obone ka fete batutu babeta maboko kara kana baki so bapesa bakado musa kosia njoka kepesa kado njoka kesuba akosi azo kumoto bongisa fete ndio pito pesa mari kado moto temena nzaba mari alekite uti ko mususu autinde na toilette na taba escroc baza tala ebele si tu koti fete na mokate bilozo kama manokite ndongo ina fete wana otata ba marié te naka so bakota damas na okena ngai kende po kende te na kangiyo nzala okobeta kanona nzila seka wamso modérateur pas là le baka mbangu te bali bakomela na place kotemisa ba marié mokate bato anza pona kobesa makamba bato c'est mon fait. Quand on a aussi fait dit, on est chez nous, on est sambusinga, on est sambusinga, on est fiscal en dala, on est fiscal en dala. Déjà je pose. Le bébé va venir na paix. Le morning a fait un micro mariage, huis clos. Je vais bien à côté fleur, pour quand minde. Je t'aime, bague fruit. Vous allez lui appeler. Vous va rater fête, il va le costo boire au papa. Tu vas aller le faire, tu vas aller là-bas. Et ta photo, ça tes photos ngayo, ngamo photo. On lui photo ni, grande photo. On lui photo wa. Qui ça nous ça fait tara to bengisa ko bengisa nde batalo tala mboko te ngama msasa ene boko tekene boka wapi ebela kale boka ngo nako zonke na ko mikuma kendo buka ngo kwa mabaya soko cha wapi wela ngai boka o ndi chono ko msanga nganga oni ozela ngai boka kwa pilipili ngana kamwe lena sitaki ko tapenda angapi ngabizi loka tala eboka tala pesa mbote ka o imba mbote abutu ngande coup de tête ngomba yo. Ok, les gars, mais pas tes ponches. Ça va? Faut dire sagesse, stratégie, yango na kosela. Et puis ma quand le fait ce poso mo. Bino ba tala, ba te bele ba na fête ba ventiler vos bébés. Fête au milieu au félé, au lieu au félé. O na mbongo ko sile ko tena félé pour on cheka ka 2000 francs. Obimisi bana ba lo kotaka mbongo neti miyibi. Donc, le besoin du matin, vous avez le rôle à côté à 2000 francs. Ah, qui ça, ça d'escroc, beaucoup d'escroc va comme le belé, hein. Et, faut quitter de difficulté. Vous avez un renanga. Dans le monde, moko, on a chaque fois, le reste aux aïe, moko, laissez. Qui ça, et kenge. Le bal en a le ngete, à vos balles, keba. C'est madame. Ouais, robot, il y a tout ça, le mariage, il y a bis au moko, on a 4 ans. Vous comprenez?
Merci beaucoup, cher ami internaute. Les Carabalo Barabino, Ramalam, Oumé la Kate, Pasteur Jean, et comme nous avons vraiment un message européen, ça va me faire un message qui n'a pas te message akake otolo bango ne baza mukili to sangsaka mukili eza pe para kitoko nzamba tya biso to vivre to mona mukili mabete engale markande muto pia kele kama makasi alika so itala kufa nanga kaka pia kande sengisa kaliwa azo bano vérité po mokate ele kimi supertise anada mais courage biso tout na mukili nzamba kinda so oza courage to mona mukili ngai so oza courage ta ba choli so ozo mema sachet na ndako bana bazo sepela tata yango wana longola soni na vie nzamba pono ka mukite mukili nde kalisiaka bato na misa bato soko bonga bakopesa valeur oyo azanga ntina bacholaka ye mais pas nzambe tant tokendaka na cimetière tokendaka quartier moko nga ata tombo na nga batie oka mukala bilanga oyo batie bamarde toza quartier moko moto kobeta tolo kuna aza te pesaka vitan mbote napesi na bino nyonso vule manon la yo wana mbote base napesi mbote na matufo ba an napesi mbote na zimbo sakola double nationalité na Afrique du Sud napesi mbote na ye moko Stefa Baya napesi mbote na Nasi Bondo napesi mbote na ndeko na ngai Papi Sukidi na Caroline du Nord napesi mbote na bandeko na ngai nyonso Afrique du Sud ya Europe ya Amérique ya Océanie na ya oya ba Congo Brazza Angola bino nyonso bambote ya trope sans oublier chaîne biso ya contre mettre TV vraiment samba pambo la biso za so na moso deuxième na bino émission et ça pour na to za la pour s'abonner na chaîne boko to botala bomo na ndoro banakati et puis numéro nango za 084 75 18 112 vraiment na bino nyonso tout le belo pour samba pambo que pas Justino koti Justino batika yo yekolo batako dada betango nyonso pete par plus 44 74 24 02 54 37 na komo kangu tondina fana na Londres donc on a base donc betia koti Covid wa mobunda vraiment bino nyonso zamba pambula sans oublier Roger combattant na France kalaté to ça ska moto monana gako na komosala entraînement na zoya poto kalaté na komaka mikolumte mingi mukomke na koti na kati ya congélateur. Moi 5 minutes na bipe milinga kwa na mon température 0 degré base to koma. Merci beaucoup vraiment merci ceux qui bossent pour la émission Boloba. Merci beaucoup na J26 Jetli PPRZ c'est la vidéo paparazzi homme sérieux vraiment au azaki na sima ya caméra. Merci beaucoup pour continuer toujours ya ko s'abonner na Contre Maître TV à Nebo Marambu na source. Together.